Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous. Méchant, ba répondre ngai. Eh, biso yebi yo te. Biso tietaki na manager ya Lutumba Simaro. Soko landa landa bango. Mais biso to biso ko set billet kaka ya entrée ya mokolo ya concert. Ah! Maman, eloko na nga nasala, eyebi makambo ya Patrice, mama Marie Misamu, tongosala deux podium na nini na salle de martyr wana. Po nga mpe nazwaki eza précaution ke jour événement malgré nde oyo bango baza bato likolo tongo tozwa ebiyoma na showbase wana bakanga showbase mokolo yango na misa kiti des arts ntango ata image amemi mami lela na apole mokenzi oyo basali rien sur ce dossier natali ngabi ah bavie na biso est-ce que bon lobi congo promo defate bolandaka congo promo mpo ezoloba verité balobi avec congo promo it's not the same c'est pas pareil Raph Gendo check check Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, deux minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues Lacoiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues Lacoiffe Ikote. Quelle beauté hmm. Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Descartes Construction et yeah Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçu. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 9 3 9 2 8 2 8 1 3 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction atoza na mbongo moke opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michelou Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na kotinda ba colis na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Plus, bakoya kozwa colis ti na ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping, ya boye, bazui wapi? Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Donc Congo promo. Raf Ngindu nde. Merci naza pena fier na Congo promo. Eza site oyo pena no number 1. Donc site oyo pena ba intellectuel. Boss Raf Ngindu en tout cas na pesi vraiment ba mbote. Raf Ngindu le présentateur la force qui attire Congo promo. Congo Bokotosa na force militaire na Congo promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais, ouais. Congo Promo babunda na nango. Babu. Raf Ngindu. Congo Promo. What a plus, what a boss là. Bonjour, bonsoir très chers internautes, vous que nous suivez depuis partout dans le monde. C'est pour moi un réel plaisir de pouvoir vous présenter cette émission. Et voilà, je ne vais pas commencer sans pour autant remercier mon patron, Monsieur Raf Ngindu, les boss américains, et à toi, Jani célèbre derrière la caméra, garçon slim. Et à vous aussi, il y a Papi le roi, carte illimitée, Formule Asuka, hein, Pembe Ninaye, tout le monde aura José Ndombe. Et voilà, à Denis Ngobana, le patra au le cœur de Karine Bonzolo depuis l'Angola. Voilà, Bambote Bene, Bene Sika Bozwami. Lelo, tozana papa Chaka Congo, aza mécontent, na marambo elekaki à propos ya papa Lutumba Simaro Masia. Voilà, pour expliquer biso en détail, nini c'est pas ça qui et pourquoi il est furieux. Et voilà, bonjour papa Chaka Congo. Bonjour ma fille. Bonne santé. Bon, tozali, hein, biso ndenge passé Gilles Max. Maman Béli Lessard, papa le plus évangéliste, Patrick Oyekitu, l'amour de Tchaba Sala, Nzambe liboso nanu. C'est tango ozala mokili, ndima nyonso oyela yo. Parce que ce n'est pas tout le monde qui va t'encourager, qui va te jeter des fleurs. Ndenge ya molimo abasi alobaka papa, bon, de toute façon, on a remercié, eh, Michonoka, vraiment que na ndenge ozwaka soin na ngai, na remercié mingi MPC Kondomba, c'est vraiment Monique, eh, même faut m'échanger, échanger mon amako. Ah, zo mali ko, eh, zo mali ko, pardon. Zo mali ko, ba, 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 mona Sandra Bumba. Mona Sandra Bumba, eh, faut comprendre. Mona Sandra Bumba, faut comprendre que maman na biso a pas tout bande émission parce que mingi bazo fia, ah, émission mabanga. Ah, maman, t'as biloko moyo. On peut attendre merci te papa. Eh, maman, faut pas bien merci te. Eh, vraiment que neti awa, anda fait parce que, ah, yo yebaki ndenge nini naza awa. Awa, ozomona bien, ça la ça en direct en live. Ba, oh, Chaka Congo, yo ba, tala na ba, yo moko mama, ozali, euti pa ya kisi kisombe. Ozo comprendre, ozo tala en direct, hein. Omona ke, aïe, aïe, aïe. Omona, omona ke, ça la ça, oh, biloko euti pa kisi kisombe, ba, eh, ba, zo prendre. Biloko ebele ezali awa, ba, ba, ba sapatu, biloko, zo prendre, tala biloko, ba, o ba, tindi, ozo, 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 na agence. Biloko bato ya boye, napesa vraiment, ba sapatu, ba biloko nyonso, tout biloko, ba, ozo comprendre ke, o kisi kisombe, va merci. Hein, Monique, Chaka Congo, nazalaka toujours ingrat te. Soki neti Raf Ngindu, ntango mosusu mpe atindaka mwa quelque chose par mois, nasomba mwa loso mpona bana. Merci quand même. Vraiment que Dominique Ema mosaka na Londres, l'homme unique mpe c'est rare, nde tokosola mingi parce que yo, ah, émission tosalaka ya kitoko, hein, bato atalaka mingi na ministère kiti déjà. Vraiment merci, vraiment que lelo, ntango mosusu bato bazo comprendre te, mais émission lelo, même choqué bato, et choqué kaka. Zo comprendre, hein, parce que nga nazali, c'est pas tout le temps que na, na, na prenishaka na ba, na ba, na ba, devant caméra, et moi, okuti nga pe, nalali ntango mosusu na nini, na grand hôtel, nalali nano, to okuti na nsele. Na fandi ntango mosusu mutuka, na nalali pongi ya malamu, parce que c'est pas tout le monde, tous les jours que na, na prenishaka, neti, ah, ye, aye kosala mbongo, ye mandi, ah, mais non, na mayele oyo nasala, nakozala vie ya boye te, yango vraiment Brigitte Bid anani, eh, maman na ngai Clotilde, na reine vraiment Lili Manjwangani vraiment que nayebi que Jésus Foueto, Fou, Kamweto eh, non, José, oui, José Chili Max Masiya, vraiment que na remercier mingi lelo ndeko na ndenge awa ke yango meme bato mingi meme nani Kosa Diomi alaki biso la metiola eh non Kosa Diomi ya metiola ya metiola ye nde vraiment que makambo esalami esali mpasi mais Tshaka Kongo de tout ce que tu fais nakozala oui nakozala boye te mama soki vraiment ba artiste bayebaka vision na ngai grandeur na ngai en tout cas nakozala boye te mais sauf na biso ntango mosusu elekaka mpa liboso mpa na yo c'était avant-hier nazwa coup de téléphone ah petit oboya ngai eh, petit oboya ngai nani wana kiama wana mateta ozo comprendre moni ba vieux ba comprendre ah wana petit moni neti acte kiama wana mateta asali abenga téléphone même nazalaki na kanda il faut nakita ozo comprendre ba vieux bayebi ke petit oyo asalaka même euh, c'est deux semaines passées on a yamba euh, Dani Tsunami beaucoup mais na report tokutani na de la forêt nga na de la forêt tobeba likolo ya fait Patrice eh, ah, vraiment eh, yango vraiment que limbisanga moke vraiment que eh, balimbisa biso moke tomeka nanu kokanga telefone hein, parce que bolimbisa biso vraiment tona émission moko très nécessaire très sensible eh, même de la forêt ah Tshaka Kongo mamosala na comprendre na kanda après abengi so bato bobenga Tshaka Kongo Tshaka Kongo nake Kenya bongo tokutana mama oyo asalaka soki bon tobetaka tondima tokona kaka te oyo akokomprendre acomprendre parce que tous les jours toya kopesa na batelevizio na bacaméra en tout cas papi me belanga nayebi ke leli tosolola mingi. Et voilà, Papa Chaka Nkongo, 2 ans ya Papa Wemba. Bozo préparé nini déjà? Vraiment. Voilà, Papa Chaka, Papa Chaka Kongo alobi na nyonso oyo asalelaka baartiste akoki kozala boye te. Papa Chaka Kongo, toyoki ke 2 ans ya Papa Wemba, yo na mama Amazon bobebani makasi. Bozowela susu nini na mwasi ya Papa Wemba? Bino so makambo so boyoka yango wapi? Maka Lokamba so makambo boyoka yango wapi? Vraiment ke omoni question otuni ya réponse bato bozela yango mingi. Omoni ntango tokokota makambo oyo dossier mingi oyeli ke Tshaka Kongo soki baartiste baveuve baorphelin des artistes bebaka vision ya sans danger tozwaka solution ebele. Bamoni biso émission motu azalaki na mama mère Amazon tokendaki na primature nalotika mama Amazon mère ntango nabengi susu azonga na primature abi ah Tshaka Kongo papa koyebisanga fe akangamaka na yo a déjà ozwi solution. Est ce que yo ngai oyoki na télévision ngai aleki oleka Amazon na mabe? Non, mère Amazon na moke azwaki wana apesi nga mpe mwa quelque chose na nga azo comprendre napesi merci bazali mama Amazon merci que il faut ezalaka boye koyede motu quand même ke moto mosala en tout cas na mama Amazon toza toza malamu mama. Papa Chaka Kongo, dossier toyeli lelo eza mingi mingi dossier ya Papa Lutumba Simaro. Avant tokota nano na mozindo ya dossier wana, tongi toyeba est ce que lelo Papa Chaka Kongo ba, ba projet na yo ezalaka protégé ou pas? Oui, mission noka c'est des soucis, c'est des soucis. Bah, surtout bazoloba likambo yango yo olelaka après. Pourquoi? Parce que c'est moi qui a fait le projet ya Tabolé ntango 72 ans na ye ezongi kaka na makambo ya Lutumba ezongi neti kaka photocopie. Alors c'est quoi? Nazwaki déjà précaution parce que nga ntango nabandi projet ya papa Charles Mombaya nakendaki komona bato ya CBFC toyokanaki déjà ba, ba, mwa ba partage atia danger famille nini nyonso tout. Normalement désormais tomosala bacontrat baaccord de partenariat ke toyokani boyaya soki tosali tozwa boyaya tosali boye. Mais sikoyo il y a des cas oyo neti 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 ntango tokomaka dossier Papa Lutumba, Papa Lutumba nakosese accord de partenariat te neti mama Amazon nasese accord de partenariat te. Il y a des projets okoki nini yali mosusu yaki mosusu parce que ASBL ezali sans but lucratif oyo bapesi yo bapesi yo bandimi bapesi yo tika kaka. Je crois que topusaka baartiste baprojet na biso. S'il y a un projet oyo ekomaka na lucre neti biso ebi lucre ekomi te mpona mbongo, mais en tout cas topusaka baartiste baprojet na biso yango omoni ke mwa mikolo makele edimi yanke. Papa Chaka, l'autre fois oyebisa biso ke bozo préparer 79 ans ya Papa Lutumba Simaro. Bosukaki nango wapi? Oui, 79 ans, totravaillaki déjà na baoyi travail na babiango na esika abetaka musique na Ngiringiri wana. Bon, tomonaki ke 79 ans eyaki na poids te hein, vraiment ke vie ya date et non chiffre, on a préféré tozala 80 ans yango vraiment ke 79 ans tobandaki déjà avec la fondation Lutumba Simaro, tosalaki bacode de partenariat, tosali bacode de partenariat na fondation Lutumba Simaro. Vraiment ki préféraki topusa yango na 80 ans. Et voilà, na 80 ans na ye, kotaki na organisation anniversaire wana ndenge nini? Ye moto abengaki yo ou bien yo moto okende vers ye? Papa Lutumba Simaro, nga nabengaka ye bible de la musique congolaise. Papa wana napesaki respect moko impossible. Mais soki likambo ezosalama ke vie nanga vie, tokosala boye te, kosala boye te. Ngai nayomona papa parce que avant tokóma na 80 ans, parce que papa Lutumba akendaka Poto ntango abelaka, oyo narembisaka mingi soki na ndako me bakiti na ngai na ndako wana. Papa Lutumba aza na Poto, saka Kongo, kende na ndako, eza invitation nake tala invitation evimba, natala boye mo mbongo moko oyo nasombi bango bakiti ya ndako. Donc tous les temps mosusu nakenda papa Lutumba, hein, nabimaki vie nga vie. Mais 80 ans, 79 ans torataki yango, 80, non, 80, 80 ans nanga. En tout cas, ne vous en faites pas, mona bureau na ngai oyo ezali korona na Wuli Tafari oyo ali manager na ye. Alors nga, pas de problème. Ntango ayebisi yango, lo Wuli mpe azalaki jour yango te na butu wana, mpo nga travail mingi na butu na ba 2h30. Bon, lokola siko vie anniversaire yango, faut eloko moko ebima na ordinaire, il faut eloko moko ebima na ordinaire. Bon, malgré tosali émission kaka na ville, soki oyo bamonisa ba émission mosusu, lo biloko ya pepe kale, topepe 20 ans ya pepe kale eza na ndako. Ah, mais pourquoi te vie aza no vivant, biloko oyo tokende fo na 20 kotika na musée nationaux, pourquoi te totika eta biso guitare po Lutumba ntango aza envie nanu na musée nationaux? C'est des projets partis de là. Ntango nakutani na papa Welinga, atuni guitare ya papa ezali oyo, guitare ezali ngambo. Eloko boso tokosala, tokozwa guitare wana ekende na musée nationaux, to ete pa chef d'état, chef d'état apesa yango na chef de gouvernement, chef de gouvernement apesi yango na ministre ya culture des arts, ministre ya culture des arts apesi yango na DG ya musée nationaux. Parce que pourquoi nasaki eloko wana? Même motuni oyo bazokola mbongo wana oyo bazozwa wana, mais pourquoi ekomaki ndenge baexplique yango te? Parce que nous avons perdu beaucoup des artistes oyo, exemple docteur Nico, bakabasele, badewayon, baartiste ebele bakei, ba Sans Souci, bamadilo ebele bakenda. Mais génération future bakozala besoin ya ko oyeba ke, exemple, qui était Wendo. Ozomoni bapapa Wendo basala même fierté ya musique congolaise. Bana lolo bana besoin na kobayeba komba papa Wendo, ketala elamba Wendo yanolata yango wana, akete Wendo, ah, Wendo ezalaki boye. C'était le point focal ya événement. Papa Lutumba ezalaki nanu guitare ke na musée nationaux, deux balabala via alingi ntango aza vivant amona balabala na ye, trois, il fallait, je crois, ntango mosusu nabosana, il fallait toluka événement wana ekende na province, ekende na province e, na Kisangani, yaki Lubumbashi, je crois Lubumbashi, Angola, Braza. Vraiment, je crois c'était ça. Ah voilà, oui, c'est ça, c'est ça. Voilà, moni ke biso tobombaka, tobombaka mikanda. Alors moni ke des concerts de différents d'après Lubumbashi et si après Lubumbashi, Kisangani, Matadi, Kinshasa, Brazzaville, Luanda. Ozomprendre lo ntango ngai tosisi kosola na papa Wili Tafari, soki olandi bien, parce que ozali moni ba émission bosalaka eza très dangereux. Pourquoi? Eza internet, mutu aki abana revoir yango kaka. Oyo ezali mikanda oyo officiel ya 80 ya papa Lutumba. Ozompana bien. Alors omoni ke awa, soki omoni bien, signé par Chaka Congo. Papa abalakisa yango très bien, omona signé par Chaka Congo, ezali signé na bureau ya Lutumba Simaro te, parce que projet ezalaki ati en danger. Ntango mosusu bato bacomprendre yango très bien. Alors sikoyo ntango totanga moke, okoyoka qu'est-ce qu'on a fait. C'est oyo totika directeur ya cabinet chef d'état, hein? Voilà. C'est avec une grande joie que nous vous adressons la présente correspondance pour laquelle nous sollicitons une audience pour la délégation qui sera composée de Lutumba Simaro, Ouli Tafari, manager de Lutumba, et M. Lang Massimba Chaka Congo, en vue de vous mettre au parfum de cette organisation de Jubilé d'Or en l'honneur de l'artiste M. Lutumba Simaro qui va bientôt totaliser 80 ans. d'âge citaire des hommes, soit le 19 mars 2018. Monsieur le directeur du cabinet du chef d'État, nous profitons à cette opportunité pour vous signaler que cette coordination Gilbert dont nous, nous sollicitons l'audience est parmi le vœu du poète Lutumba Simaro, si après que nous allons vous soumettre. Remise de sa guitare à son Excellence, Monsieur le Président de la République, celui-ci remettra à son tour au gouvernement pour les musées nationaux. Dénomination de l'avenue Mouchi à son nom. Demande de la place de Tumba. Si on prendra bien, selon le vœu. Parce que tant que ça, Mukanda Oyo, vie à Sala. Dieu merci. Euh, nani ministre euh, je crois non ministre akiti des arts yebi azwaki mpe mokanda premier ministre mpe azwaki mpe mokanda alors maintenant ngai tozonga kote bacontrat ozongi kote ya contrat donc ngai nakei déjà na maison moko showbase maison showbase wana pour le moment salle oyo eleki showbase kuna excès eza te ngai no faut vie batya vie na niveau moko ya likolo na basala démarche nakuta maison showbase na showbase wana déjà nakosala déjà démarche ya première édition euh, festival Charles Mombaya ntango tosola bato ya showbase nga mpe ah mikolo mpe to na vie lutumba mpe azo préféré mpe asala 80 ans because ah, non lokola ya mombaya ezali na main ya lutumba eza mars kende mbangu osola papa lutumba ezala na showbase esalamaki gratuitement ou bien bofuta ye mbongo na salle tokende te tokende te maintenant ntango tozwi eh, babandi bantraite nano bantraite wana sikoyo bato ya showbase mondi komi lutumba ça pèse quand même ça pèse avec est ce que lutumba simaro atindi bino mpo tondima boyela biso procuration oyo ya lutumba simaro alobi ke atindi bino boya koluka bosala 80 na ye okomona bien yango oyo procuration yango oyo moni mwana na ngai ntango ozosala likambo ozobuka guerre sans danger il faut faire très attention so omoni azwa bien amona bien procuration amona bien signature bien signé hein, papa eliaka biso hein, parce que ozali télévision c'est bien signé lutumba simaro atindi manager na ye oli tafar anégocier concert na divo nazwi mokanda oyo nake nango na maison divo ngai moko bon alobi ko tozwi bozwi mokanda oyo bengela biso monsieur wuli tafari aya tosolola na ye ntango akomi papa wuli tafari alobi ke biso spectacle na biso toza na montant so bondimi bokosala yango topemi yango totanga bamontant te ya signe kopesa bato respect parce que toboyi na biso ke eh, tobimisaka nyonso biya na ntina inutile il faut mpe meme de respect balobi mpo na lutumba simaro tokolongola i te tokolongola a te n te montant oyo bosengi wana tokopesa bino yango mais topemi bino na deux tranches jour ya signature ya, ya contrat bozwi première tranche après contrat nde eh, après conseil nde bozwi deuxième eh, eh, mbongo etikali pas de problème tobimi mama voilà esika makambo ekobaluka pa na mwa moke ministre ya culture aza abenga saka kongo yaka na balutumba toki na papa lutumba na ministre ya culture deja alobi problème ndenge eh, topesi ba doléance na biso ma ministre ya culture deja alobi non akomeli eh, papa, parce que eh, papa lutumba aki na besoin ya balabala moto apesaka balabala eza gouvernement central te ministre ya culture des arts atindeli yango soki omona bien euh, copie information président de la république chef d'état ya mibale batindi na chef de gouvernement ministre ya premier ministre troisième monsieur le coordonnateur de l'asbl sans danger ngai omoni se moko bakomi lutumba awa te demande de rebaptisation de l'avenue Mushi et l'élection du monument Lutumba Simaro et l'espace tu comprends mokanda oyo epesi Lutumba Simaro balabala nde yango papa chaka bato ba comprendre Eza eza très sensible nde tozosala yango parce que on écoute kuza cadre toza na Caroline ya wana ville toza biso eh, à l'aise hein. Alors après ça premier ministre Tshibala ayambi biso amonaki ba image ntango ayambi biso souci na ye mpe ndenge apesaki euh, doléance na ye basala des monuments il faut que les soins na poto nani tout papa Tshibala bino pas de problème on va faire ça kolongo tolongwe primature mbala moko toke na divo na divo wana sikoyo nzoka mémoire sikoyo ezongi na sikoyo ntango divo amonaki projet eloko oyo divo oyo asepelaki nango mingi ezali remise ya guitare c'est le chef d'état oh, parce que ngai ntango nasalaki projet wana na visaki likolo nayebaki kosimba meme moni pourquoi menga asala mikanda oyo parce que bureau ya lutumba simaro baki siri te ke bamona osala ekosimba yango bapesa ngai permission ata danger asala nde yango meme esika tokende mpa premier ministre Tshibala meme papa lutumba ye moko naka maloba na ye oyo bana image wana balanda yango ayebi ke asa danger se asalaki déjà memo oyo mpona 80 ans na ye tokomi na divo divo azo insistaka papa likambo ya guitare moto mosusu asimba yango susu te po ayebi ke nga mpe na entre mpe na présidence banda jour wana euh, ça n'allait pas Divo d'abord eza nini bato mosusu bakozwa maison divo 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 c'est le responsable ya, ya showbiz ozomprendre banda mokolo wana ntango déjà bamonte meme mobima méfiance ekoti nga déjà na bango babengaka susu te nzoka na ndenge tokomi na projet na biso nzoka ifana continuer projet nakende braza nakende yango luanda na lubumbashi tozala kote kote bacontact namoni deja ngabi hmm, makambo oyo nazomona so clair te mais chance ngabi lokola mikanisi ekendaki lokola eza premier ministre ministre akiti deja ekosalama mama eyebi ezosala mpasi mingi omoni Tango lelo baya na biso basala baleki boye eza mawa mingi. Ngai wali mwana ata mosusu eh, leka kamera kozala nani cameraman Jani célèbre ayokaka lisolo ke Franco amema ba na poto amema papa wemba na poto balita amema na poto ba musiciens ebele eh, eh, babonga babonga nsima bayaya mais pourquoi te biso kobonga nsima bayaya na biso neti ngai aloba ah omoni me nga ta mosusu nalobaka likambo balakala te ngai asaka projet moko bango baganga wana meme na pali na laso te tosoka mbongo bamelaka ngapi pourquoi te lelo ke ah omoni ndako oyo nde bato bakiti oyo nasomba mpa lutumba simaro mpo balakisa ah moni ketch oyo natambola yango ti lelo nazonga naka piéton ke grâce à lutumba simaro nazui ketch oyo grâce à lutumba simaro nasombi mwa congélateur na ndako. Est-ce que Papa Chaka, d'un côté, eza te parce que bureau d'abord, il y a artiste en danger, eza, eza bureau moko costaud te. Parce que si vous avez un bureau moko qui penza costaud, d'abord, er bonge bokene kozwa mbongo, er faye bozwa mbongo kuna na na showbuzz, er ba esi no pesa no parti. So bo ki contrat. Monte ki na contrat na er bonge bozwa no parti ya liboso. Mais ba pesa bino part na bino. Mama, wana raison kolobi wana. Mama, ebi mona artiste. Eh? Yo kanisi soki ba bato na ngai bayaka bazala mais bamisa bêtise. Je gère. Je sais gérer. Nasa soba te mama. Nakomi showbiz mukanda. Nge papa, yo ozopesa lutumba mbongo. Bongo ngai lelo marché. Nazui nini na likambo oyo? Le, la maison très méchant ba répondre ngai eh biso toyebi yo te biso totraitaki na manager ya lutumba simaro soki olanda landa bango mais biso topesaka 7 billet kaka ya entrée ya mokolo ya concert ah mama eloko na nasala eyebi makambo ya patrice mama marie misamu tongosala deux podium na nini na salle de martyr wana po nga mpe nazwaki eza précaution ke jour événement malgré nde oyo bango baza bato likolo tongo tozwa ebiyoma na showbase wana bakanga showbase mokolo yango nazwi mwa bato ngo ntango nakendaki na parquet ya bino omoni eza bien bon ozo revendiquer parce que déjà épreuve ezali soki maison azo reconnaître yo te mais pourquoi apesi yo 7 billets d'invitation à l'événement amwe azo reconnaître que tu as fait quelque chose moni vie age akomi na yango oyo ayoka sango mokolo anniversaire na ye ke chakongo akangi Showbase parke akangi bana Chaka Congo ezala mabe nde motema okita mama mokili oyo mokili oyo Sandra Bumba jour J na showbase ebi ke nazalaki efface parce que nakozonga mwa moke parce que likambo osi alobango déjà banda banda baninga na yo. Alors ba conseil ba émission ekokanaka te. Omoni ete oyo ezali mokanda nasalaki mpo na 72 ya Tabu Ley. Mama eyaki guerre, mais au moins mwana Tabu Ley Isabelle on apesi mbote azali na kati ya salle, que si aujourd'hui nous sommes dans cette salle, l'événement est réussi, c'est grâce à l'initiative de l'ASBL Sans Danger. Bato babeta maboko natelama, bato bafesisa ngai. Table ezalaki na balabala te, oyo ekoma tombal baya, ekoma ve table Chaka Kongo. Moto asala badémarche wana, ngambo nasala badécorer table ntango aza vivant. Alors maintenant, promis, c'est quoi? Tokomi na shobe jour J. Ah, mawa mingi. Ntango kolo shobe eza na bati divo na deyo basonga bati na podium, alobi eh, lelo eh, papa Lutumba Simaro, nga alandaki likambo yango na télévision mpo na kataveza nanga. Mama yeba nga telama mpo naloba monsieur ti ment, mais naboyi kobebisa fete ya bato. Ntango nasala badémarche oyo, j'ai téléphoné partout ke tala likambo bakonzi pa Lutumba aza viva nanu. Kaka bakonzi oyo tomonaki oyo bazowela makambo yango lelo, réponse Chaka Congo, les dossiers de Lutumba n'est pas une priorité pour le chef d'État. Mama aza mawa pan. Ntango deya alobi likambo wana, même ntango semene osila, batangi ata sans danger na eloko moko te. Ngai naki na madame na ngai, nga madame zwa appareil na yo, nakei pa directeur ya cabinet chef d'État. Nga mokonzi, s'il vous plaît, nakokangama photo na guitare, pas de problème. Nazwi guitare, nayekanga mpa balotumba. Mama, ekomaki guerre kuna te. Ndenge misimi guitare, omvenaka kaka photo kaka te. Nzoka ngai na bongo nazwi photo wana mpo nalakisa bato eza likanisi na ngai. Namoni mbala moko mpe directeur ya cabinet chef d'État mpe mbala moko ekobotanga su guitare yango. Ngabi ata bosali déjà, ngai se nazwi déjà photo oyo bamoni bafoto nasimi guitare wana. Mama eza tokende tosilisa na yo. Ntango même bamusicien oyo babetaki kuna, Wazekwa, papa kia mwana mateta, Manda Chante, Adolphe Dominguez, bana banini, natuni bango: ah, bobeti awa, bozwi eloko? Sampayo: ah papa, ata transport tozwi te, ata mai tomeli te. Tala comment bazosaka na baartiste. Nzoka dossier ya Lutumba Simaro, mama, ebimisi mbongo ebele. Sandra Bumba, kosekaka te. Bijisa anani, nayebi ngai na vatavata miko ekomi yo na top. Kosekaka te, mama. Dominique yamo mosaka ata kozala Londres, kosekaka te. Non mama, eza pasi. Mais comment ngai nasala eloko monene wana oyo bamonte oyo ebimi na makambo oyo, mais ngai mokolo projet na se retrouve te? Tuna mituna na soka yo. Papa Chaka Congo, problème eza ke nde tozala na minute oyo na place ya otambolaka, boluka bosala badémarche mpo bapesaka bamusicien ou soit baartiste oyo nao bakufi te, bahonore bango na banzela. Pourquoi ne pas proposer que basala salle moko ya monene ndeti bamama Ngebi, oyo bato bamusicien bakoya kosala baproduction na bango, basali bamusicien studio moko gratuitement, bayaka soit bapesaka eloko moko moke na place avenue? Lobi moto mosusu akokufa, papa, ekoleka mpe ata 20 ans, bachange sous kombo mosusu. Bon, question tuni vraiment que wana raison na yo. 2 millions de dollars kenda wapi, mama? Baartiste wana bagangaka, bagangaka mpo kokanga Sandra Mpungu Love na biso mvoto bazali mosusu. Tokende Sandra na présidence directeur cabinet biso. Soki baartiste bazalaka mayele nde bongo bana balengelaka ye. On a des projets, c'est ça, ozomprendre? Même ntango mosusu lelo wana raison kotondeka mwana, mais où sont passées les autres associations? Bassociation ezalaka baassociation fictif. Ndenge olobi ke toa, non, toza costaud mama. Ozala no mille ba batono vide. Mama, makambo nasalaka même ngambo nakamwaka yango. Mais question olobi, en tout cas ekika nga de cœur. Ndire oyebaki vraiment, ndire oyebaki vraiment question sotuna. Voilà, babisak vraiment na ndire. Oyebaki mpe yo nde na biso makambo oyo vraimen mwana ndenge. Voilà, voilà. Ah, en tout cas, voilà. Oyebi makambo ndenge nini. Voilà exemple ça. Oyo ezali ONG moko boye basala ya papa Onema Djemba. Oyo ayebi papa Onema photo pao. Asala déjà projet moko cité des artistes musiciens na Ngombe na Lutendele. Basenga bakonzi banda kala, banda 2000 soki 2005 déjà ya kala, eza mino ya mikanda mikanda ya kala, je crois 2000 ya, ya mikanda kala, basenga cité des artistes. L'État apesa ba artistes cité des artistes, ezala quartier mo ba artistes bafandaka, mais babi ah dossier yango vraiment baleki ne elala nde bekoluka nga soso kaka Chaka Kongo mama. So mpe dossier yango elali alingo soki soki esimbi papa Chaka Kongo, soki yo mpe babi yo mpe omelaka bato mpe mbongo ere ekomeli yo moko papa Chaka Kongo. Mama komela wana réseau na yo moni sata eloko asalaka yawa manzambe lelo ndenge moto alenga ndo basepeli ti Chaka Kongo akembi asali biso mosala biso tongindi ya biso tobongi ya po eza nango te. Chaka Kongo ozomona te kisi kisombe. Merci papa kisi kisombe. Diaspora nayebisa na parce que totangi diaspora émission ekosilaka na kopesa mbote. Mama diaspora basungaka ngai, baedaka mwa mbongo ya moke wana, babimaka ba 3 heures du matin na malili wana. Tala babiloko ya boye, ngai namelaka moto mbongo te, mais c'est l'image oyo balinga mpe ntango mosusu bamona asala danger, ntango mosusu association moko moko ya pamba to nini. Non, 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 chez les autorités nous sommes écoutés. Yango omonaki ntango mosusu question, ntango mosusu nayebi te soki omonaki ndenge remise ya guitare ya papa Lutumba Simaro, ndenge ebimisa babe yango nini, conflit diplomatique, parce que ntango nasali projet wana, bato mosusu balandi projet wana, bakimona mpenza Sassou Nguesso. Ekoma ntina Braza. Na ndenge biso tokani kaka ndenge tokani, ndenge tobandaki yango, omoni nalakisi mikanda te. Alors maintenant, qu'est-ce qui s'est passé? Lokola bato bayibi projet wana, bebeki te pourquoi nasalaki yango. Maintenant ministre ya Congo Brazzaville atindi mokanda epa moninga na ye ya Kinshasa ke madame la ministre président Sassou akoyamba papa Lutumba. Mais nzoka sur le plan diplomatique, tu sais, nini na ndenge tolobaki na kotala makambo ndenge ezali, papa Lutumba Simaro président de la République ya RDC ayambi ye te. Mosusu président mosusu ayamba yamba mosusu, ezala injure nde mama ministre akiti des arts atindi mokanda ba moninga na jour boponi na date boponi, biso remettre guitare epai ya président de la République. Mama, eza mawa namona kaka yebisanga moke na butu wana jour J, papa Oli Tafari, mbula ebetaki makasi ya parce que papa Lutumba afandaka mai ekotaka. Tokokoma papa. Tokende tokende kaka, mais tole yango kaka yango ntina moko te, tokosola kamio mbala moko. Ngai nakomelaka papa Toma Lowaka mokanda. Ntango osala badémarche, otuni question yango mpe te na moyen ya Lutumba Simaro te, na moyen ya bureau ya Lutumba Simaro te, na moyen ya sans danger, badocument nyonso tosala ya biso moko oyo tokola ministre Thomas Luwaka arépondre ke bakire kota balutumba asalaka jour J, avant jour batika guitare, bato ya présidence ayebisi parce ngambo nakosala mikanda bisaka Kongo, ah lobi mokonzi akoyamba bino, hein, bakotika guitare lobi. Ngambo ngambo asebisambaka, ah merci. Wana yo babe bayebisi yo te. Eloko te. Nakei na ministère kidi des arts avec déjà cabinet, directeur de cabinet mokonzi, même un minute nasolola na yo, une minute, mais un minute abiso occupé na comprendre nga bi ai tia Kongo écarté déjà. Sikoyo so tocomprendre bien likambo, déjà moto abebisaki ozalaki déjà bakolo sala showbuzz. Bon, moni papa Lutumba Simaro, c'est un sage. Est-ce que Willy Tafari, parce que je visiblement je me suis Willy Tafari na papa Lutumba, Willy Tafari na miso ya Lutumba balobake ye soki likanisi ya guitare ebiki na boyi na kobese vie esika azalaki na mamonta oyo bapesaki nga na premier chance bazwaki so atangi yango awa na mawa trop. Deyo, monsieur Deyo Kasongo oyo kolo showbase. Ye baza na ba entrée na présidence te. Parce que ngai na sali projet wana nayebaki ekosimba. Parce que la façon que j'ai travaillé le projet, parce que lelo ba combattants azo condamné, ah, papa Lutumba Simaro akati la guitare et pas Kabila. Non. Pour le moment bandeko na biso, hein, tango mosusu ngai sako na politique. Pesa République ba remettre aza nani? C'est Kabila. Yali guitare ekende na institution eyidi présidence mpona kolakisa lokumu ya Lutumba Simaro. Mpo kolakisa monene ya Simaro, Lutumba Simaro, il faut ebanda ba président de la République, premier ministre, ministre ya culture des arts, nde eke na musée nationaux. Alors maintenant, jour J, leki na ngai, eyebi ke le monde est bon, mais le monde est très méchant. Yebi ke même bato à travers dossier wana, parce que moni neti ngai bazokima ngai, bazo effacer ngai kombo ya sans danger ebima na dossier wana te. Ata esika moko te ndenge basala ba interview wana, esika balobi ke andoko ndenge mama Isabelle Mwata Boule alobaki non, so tokomi lelo c'est sans danger, mais na dossier Lutumba Simaro sans danger bazo effacer yango ebala te ke sans danger. Parce que na biso information mpo ozwa balabala na Kinshasa, c'est l'hôtel de ville, mais oyo ya papa Lutumba Simaro kolakisa ke na document ya sans danger, parce que bakonzi balandaka maloba te, batraitaka sur un document, babe yango soubassement yango sans danger asalaka pan bake na président Paul Lulu, bake na manager na ye, bake na ministre ya culture des arts. Ntango ata image amemi mami lela na apole mokendi oyo basali rien sur ce dossier, natali ngabi, ah, bavie na biso. Est ce que bango bakende mpo bazwa mbongo to bakende mpo bazwa image? Landa bien, landa bien, landa bien, mama, mama, naza mwana ndako. Yo omoni chef d'état atika bino pamba. Tala ya mosusu tolobango na bamicro te. J'ai beaucoup eu de regrets envers papa Lutumba Simaro. Abi, ah, biso tokobonga nsima bavie te vraiment. Sa mosusu elonga banda motuka oyo fait partie afungaka ngai, ayaki na wewa kaka na wewa, tala occasion. Mais leki na nga, mwana na nga, na mosuni esali mpasi, na molimo abitiaka Kongo ebiki. Nzambe alingi yo, alongoli eloko moko oyo oyebi yango te. Donc ngai natali ngo na bonzambe, oyo esalami eza mpo na mosuni, eza mpo na molimo te. Oyo bato basosolaka, bacomprendre ke Nzambe alongola eloko moko oyo alingi akota na piège wana te. Mais en tout cas na remercier bakonzi ya mboka na acte basali, bapesi lokumu na artiste. Apesa papa Lutumba akende Braza, mais ndeko akende Braza, papa, papa Denis Sassou Nguesso nde tokana ekende ti partout partout. Vraiment, en bref, que Chaka Congo est très déçu envers papa Lutumba Simaro. Vraiment ke oyo alobaka oyo lingala ke biso ozali bana mingo na mosala, mwana bitinda akufaka nzala te, mwana bitinda abiki apeti wana. Même ntango bakei na présidence, ngabi, ah non, lokola akei na présidence, ntango mosusu ya kobenga ngai, ntango mosusu pe mwa petit ya kozwa ata mwa 5000 osombela bana madeso, zéro. Alors j'ai compris que vieux badiabolise. Non, aza sage, aza sage, ozomprendre ndenge nazoloba boye. Dernièrement tosali baémission, papa Kiamwana Mateta, bamosusu Kiamwana Mateta azala makasi kota ya parquet, mais ndenge tolobela likambo vérité, ngai nafinga papa Kiamwangana te. Ngai nakoza jamais nakofinga mokolo. J'ai beaucoup de respect envers de nos aînés, mais bane baene na biso, qu'est-ce qu'ils vont léguer à nos enfants, à nos arrière-enfants? Makambo boye eza mawa mingi. Mais en tout cas, en bref, Tsaka Congo, nasengi na diaspora partout dans le monde mpo bozali po encadre likanisi oyo. Naza makanisi ebele na projet ebele, mais ndenge alobi ke Nzambe ye mo ayebi asali, Nzambe ayebi. Ta mosusu kombo ya bosa mingi nani? Jemima. Jemima, palimbisa mwana Jemima. Okamwe mbala moko bakosola kasho, okozala na costume, ah Nzambe, ah kasho oyo nakoti ndenge nini? Ndebi eloko nasala kasho te. Nzoka Nzambe alongoli yo likama moko elosalama yo na nzela, Nzambe alongoli yango. Longo nakoperniche te na bakamera te, mais ezala matière ya réflexion. C'est pas des choses à applaudir. Eza ba yaya na biso atika ba exemple malamu balakisa ke non ba mikolo bapesaka biso ba conseil yango moniki meme eh, Pablo Tumba na regret akufa lepesa alobaka ke akende ba musicien moko boye ya monene na Congo aboyi kokosela ndako na ye comprendre alors visa kitoko faut de respect donc nga naza na problème ya Pablo Tumba te mokolo oyo je crois tokomi na suka toshite na biso le message ya Pablo Tumba Simaro Pablo Tumba Simaro nga na petit na yo mais nga aza na question moko ya ah, suka presque nabi est ce que après makambo wana kosalama ozwaki temps ya kobengaka mwa papa Lutumba na téléphone mpo expliquer bon euh, jour euh, J, jour ministre akiti des arts il fallait après showbase abengi ngai directeur mpe abengi ngai bisaka congo benga balutumba nazwa kotala ye mais réponse oyo nazwa j'ai beaucoup de regret boniko ministre akiti des arts yango aza servi ya protocole te nzoka vie abosani ngai nabengi ngai tokende pa ministre akiti des arts ngai nabengi ngai tanto tokende pa ministre Tshibala wana déjà vie se badiabolise ngai il faut balongola ngai na système mais mama nakende sala nini mutu na badémarche no nyonso osalaki epa ministre ya culture et arts epa premier ministre Tshibala nyonso wana papa Lutumba amemi yo te esika moko te mama omoni hein moni biso kosalaka eza très dangereux soki nakosi livia na likambo ezali péché je m'attendais beaucoup je m'attendais beaucoup parce que moni lelo mosusu aloba eh, alingaka mbongo mais non moi je, le projet c'est de l'argent tala projet ndenge evombisi bato projet soki eti na braza yebi sasu abimisaki euh, euh, jour ya papa Lutumba abimisi podium afuti banini dîner afuti banini bachambre mbongo bibimisi bo bake pa sasu azwi mbongo boni oyo bakende na présidence bazwi mbongo boni mais pourquoi te nga kolo projet jusqu'aujourd'hui en tout cas diaspora bozali merci na yo bosalaka ndenge ayebisi Jemima nga ata na musumusu esali pasi mais molimo abiki papa zala pio nzambe ayebi eloko abombeli ngai nayebi ke Dieu a un plan pour moi Michel Noka ozokanisa mingi BBC Noka ozotungisa mingi Bise Anani ozotungisa mingi Sandra Bumba ozo eh, vraiment Ale Bumba ozomitungisa mingi nzambe ayebi eloko abombeli ngai un jour abengi Jemima nzambe alobi ke oyo ya ngai yango oyo wana ezalaki ya ngai te eh, pa Lutumba oyo wana oyo ya yo oduzwa kuna ozwi wana eza ya yo ezalaki ya ngai te avec beaucoup de respect ngai jamais naki kolekela batemi na redataka bato bayeba ke moto asali démarche wana ezali artiste en danger oyo moto akotia yo mpe sala mpe makajima bosala émission na bino euh, objectif ye papa Lutumba bafandaka te zompanda kende papa Lutumba betuna ye ke Tshaka Kongo alobi ke ye moto azwaki likanisi wana mokoke ba chef d'état botiki ye mpoka botiaki Tshaka Kongo ayebisa yo ntango mosusu na raison na ye ntango mosusu mposa na mwindu makasi ntango mosusu yango batikaki ngai Sandra ah, mama vraiment mama Sylvie kabia mama esefaka azoseka koseka te mama eh, mama na ngai Sandra Bumba mawa mingi non mama nazoseka me na motema ezosala mpasi mais Dieu merci baprie basalaka nga mingi ke on va arriver on va gagner Et voilà, tozalaki na papa Chaka Congo, alobi aza vraiment déçu mpona makambo elekaki, mpona makambo eleki ya papa Lutumba Simaro, mais euh, baartiste faut bozalaka reconnaissant ntango moto asali ba démarche na ye asali nyonso oyo asali à la fin de compte il faut abuka parce que eza fruit ya travail na ye puis na bakino oyo moto azodepense mwa mbongo na ye ya mokie mpo asala asala badémarche quand même il faut ezongaka cyber yango ya mosika te mikanda esukoma mikanda ebele natikala niongo na cyber nao nasisa niongo te ngai bino jean mosimba nakofuta niongo badefaka kaka na kino on dirait bato badefaka kaka mais il faut tosala effort bamusicien comme je venais de le dire bamusicien faut tozala faut bozala reconnaissant et voilà tozalaki na papa Chaka Congo euh, Ouais, papa Chaka Congo, faut opesa ma numéro à contact comme ça bato ba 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 yo. Partout dans le monde dans l'émission yo que oui, et choqué bino que ceux qui choqué bino bolimbisa ngai que non nakobomba yango te parce que c'est moi qui est, qui est plus touché na makambo oyo eleki wana eza mayele na ngai eza motu na ngai bosunga ngai bo aider ngai tolongwa na niveau oyo ndenge kisi kisombe tala biloko ebele ebele bilango nalembi ngai ba aider yo mpe nde ozwa nde avocat moko mpo alandela non avocat non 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 mama avocat azali landa bien landa bien mama moi pas des artistes Brahim akima esika wana. Vraiment alongwa angosala na nini na rond point eh, so nini na lingwala liuleri wana mama toza makasi me nalingi olakisa force na nga te ke bavocat soki yaki bavocat elingi okóma niveau mosusu eza ntango mosusu kokitisa mosusu bato kodenigre bato non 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 mbongo nayebi te pa bakundaka bato ezalaka 1 mètre nayebi ezalaka 1 mètre combien libulu wana ni métrage wana tout le monde tokende na libulu wana mètre wana cercle oyo ezala mwa pepe kale bapusa monene na yo eza bila mokili sala bisala sala bisala lutumba nsima nayemba yango te alutumba nsima donc alia mbongo nde nyonso atika ayemba yango ye mo ayemba yango mabele ayemba nzembo na mabele te vraiment que 00 243 81 657 0958 00243 81 657 0958 00243 9 92 30 43 40 osala mpe makasi oluka mpe parce que euh, oluka papa lutumba towita affaire osala émission otuna ye makambo na biso ngai nakosi Dieu me voit tout Dieu voit tout Dieu me voit mais tout ce que j'ai parlé na bombi mwa makambo mosusu ya mike mpo na honneur ya vie nalingi te baloba nini ah ezalaki boye eh, nini so atangi bamontre apesaka na dimbi na, na, na premier classe bazwaki wana bato bakoganga na bandako. Mais de toute façon j'ai fait ça avec euh, euh, avec amour. So opesi nga ça va, opesi nga te, en tout cas je me en tout cas Raf Ngindo eh, koregetaka te eh, papi meibelanga Patrick Chasubasu Patrick Ochinga ah Mira Keme na Beauvais koregetaki to Mira Keme na Beauvais regetaki mingi pichu so lelo ozali en tout cas bolemba te bolemba te bosoutenir Odo Kisunga eh, mama na ngai euh, oyo babengaka mama Clotilde na reine fondation Clotilde Lili Manjonga na reine en tout cas nayebi ke bosala nga te bolemba te kisikisombe Messi Dominique Kemwana mosaka na Londres ah Messi amoni mabasa kotika nga te Micho Noka cette fois-ci BBC Noka mpesa kondo basi eh kosa diomi ya metiola. Et voilà, un grand merci na place wa Mbaki Biso et euh, un grand merci à toi Gianni Célèbre derrière la caméra, un caméraman Slim, un grand merci à mon boss, à mon patron, hein, le boss américain et bah, Mbote Bele na yo ya Jano Bama trois fois boss, hein, I love pomme de mar, bah, Mbote Bele na yo euh, HP depuis Maroc, Christian Dandou Sexy Boy, José Ndombe abi toza kaka na tente te ya papi le roi tozozela kaka bazelaka kaka mpo choix eza te. Et voilà, bambote ebele na camarade na ngai bacopine privé Plamedi Mimbenga PM Jenny Salazaku. Voilà, le 19 avril les Jésus on va fêter grave. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous.